Eh bien, batata, ba mama bandeko, balandia RTK, ndenge to lobela ki na bino te, to zali bongo na mobembo, na sa grandeur papa Christophe Kisoloke le tout simbana, awa na mboka Mwanda. Lelo to zali bongo mokolo mwa, samedi le 21 août 2021, bongo nde programme mokolo mwa lelo, epesama ki na papa ete, akeneko visite terrain oyo, ezali bongo na Boudoubudu, na nzela ya Kabinda, et si ka boni boni banzimi to ba fidèle ya awa ya mboka Mwanda bakobanda ko sambela pamba te kino mokolo mwalelo to zupenza ndako na nzambe to esika ya ko sambela te. Voilà pourquoi papa mokolo mwalelo asala ki visite ya ke nokota la terrain wana ko na Boudoubudu et longo na ba responsable oyo ya mboka Mwanda bo bako résider ke awa bazala ki accompagner na ba responsable ya Boma pe Matadi. Nango wana na visite ya papa tango asisa ki visite nde araki ko sala bongo rencontre na banzimi nyonso oto zali bongo na mboka Mwanda nde papa Peter Lemena yende azwaki message to maloba mate ya mokolo malelo yende ateki biso bongo na Exode 20 verset 1 à 17 pe alekaki kotangela biso na Colossiens 3 5 à 10 nde makasi na motu ya liloba na ye elobaki bongo tolongola bongo na bizaleli ya kala tokota na bizaleli ya sika na sima nde papa ye moko azwaki maloba mpona kolendisa bandimi vivi maye mazali koleka awa na mboka Mwanda esika boni boni papa alobi na biso en tout cas bakimbongiste tozala makasi na mabondeli tebi mission nini toye kosala na kati na esika oyo ezali mission ya tata Nzambe ezali mission moko spirituel nango wana tokangama na mabondeli tokangama na mabondeli lobby pe ayo kopesa programme ya lobby ete lobby biso banso bandimi otozala na kati na esika oyo tokosambela esika moko nde araki kobakisa likambo moko mpona koloba ete ya solo tolinga te lingomba ekosangana ya papa Simoni Kimbangu ezala ba papa Simon kuna na mboka Nkamba ezala papa Zako ezala ba ya 3 to ou tard tokosangana pamba te Nzambe akosalaka na kati na bolingo libeko misala nde a marteleke makasi lobby mokolo mwa eyenga to banga te biso banso tokosambela esika oyo awa na esika tozali na kati na terrain oyo tozali mpona culte na biso mokolo mwa lobby dimanche le 22 août 2021. Merci na bino pour la ki biso na mokolo mwa lelo tokomi kaka lobby mpona culte ya mokolo mwa eyenga. Merci. Kokabonate toyo tolonaka koinanate toyo na tolonaka nini bitumbate entre bato biso toyaka ko tolonaka kaka kimia ngo boka ka biso tolobaka na bino ezala papa Simon ezala papa Zako ezala papa Mbenza baza batata na bino ndenge bozwilaka biso bozwila bango ndenge wana monenge toteyaka bino donc biso toteyaka bino kaka boyokani kosangana bozala tozala biso nyonso esika moko tobundisa satana tokoka kolonga bitumba. Pasi eza tellement na mokili awa bato bazali kolela bamalade ezali kokota banzala bato baa kofutla bana classe te bato misala eza te moni bato bakoma kolia ya delestage lelo bole lobi kolia ya pasi ndenge wana voilà bapasi ofo tobundela eno koluka ete tosala na mabe entre biso biso fo tobunda po ete mokili ezala na kimia basolution ezwama bato nyonso bazala malamu na mokili oyo ya kitoko na paradis oyo tata Nzambe apesi biso esengo na biso ebandeli nde wana donc makasi na mabondeli po ete mokolo alobi ezala nango ya kimia ekozala nango mpe ya kimia parceke tata Nzambe bisika azali kimia ezalaka soki tata Nzambe te wana pasi me soki azali kimia ezalaka kaka tana kobanga te me tosengi tolobaki ete soki basatana bundisi oyo akoki yo te akobebisa zingazinga akobebisa nturaki tozala porte te oyo par laquelle satana akoya kobebisa passage na biso to mpe séjour na biso awa.